Mosuni na mokuwa abali sasa hata basi na ndumba Yesu Zambala mano, titi yonga ina pamboliye, ngai na yembeliyo, zambe na luba.
ngai na yanga lionde nzambe na mupatie samba amo samba yo. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Acclamons le Seigneur, s'il vous plaît. Acclamez une fois encore. Écoutez-moi. Voyez derrière vous, Wouh! Est-ce qu'on peut pas sauter? Allez. Gloire à Dieu. Thank you.
Je n'ai jamais vu un Dieu comme celui-ci. Makasi aboyo nyoso batalela kaye. Baye balukaye. Bamona ye pe atika. Ete bamona ye. Akamuisa bien aimé. Abongo la histoire ya bibele. Lelenga linga bongo la histoire na yo poko na lelo. Topesi bino mbote na kombo na Yesu. Tika nkola pambola bino. Lekisa bangonga kitoke longo na Yesu oyo. Kozala 17. Alléluia. Merci Jésus. Le pain vivant qui était descendu du ciel. Ce soir, nous voulons te chanter. Nous voulons te danser. Nous voulons t'adorer, t'exalter, te magnifier. Tu es le seul et le véritable. Et nous croyons aux grandes choses. J'aime Jésus. Linga Yesu kozala desu te. Chela motema ye papa na, welikana.
biso merci mon merci ma bala asana pomoy halala kate anima kate aye biso roko potate ye biso bango palo biso lote mon merci na bala asana pomoy bako benga yo mama mabasa gaina lige Hallelujah, na linge, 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 na linge
Alléluia. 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 Bien-aimé. Yoka. Moto pe ki soko kumba mela nzambe te. Moto pe ki soko se la nzambe te, bien-aimé. Apôtre Paul a dit, qui me séparera de son amour? Ni nudité, ni tribulation, ni homme, ni ange ne pourra me séparer de l'amour de mon Dieu. Ni n'yezo lengi sa yo rejet. Ni n'yezo lengi sa yo séjour. Linga Yesu Masiya bien-aimé. Bolingo nanzambe ko fanda katina yo. Eko bota biloko ezala kite koma kozala. Impossible comme impossible au nom de Jésus. Ce que moni mutazo seka yo loba. Monanga libanda oyebi katina ngai te. Yoka. Elambo lati. Po muto comprendre couture na yango. Et singela fongola ngona kati. Le ba fongola ngona kati yo mona couture na ngai. Yesu Masiya tonga ngai. Ayebi lobi na ngai. Kolinga mia tango nyonso. Akitisaka pinzoli na miso na nga, pinzoli ya esengo. Pinzoli ya adoration. Akamwisaka. Ce soir alinga kamwisa yo. Oh, merci Jésus. Alléluia. Jésus, merci. Vous allez quand même bien. Soy yo, cuídate la dama, boy. Me llevan, tengan miedo.
Asa kitoko bien-aimé. Asa sukali koleka confiture. Asa sukali koleka mafuta nzoi. Ngai, namona na nzambe lokola oyo te. Soki yo po moya na nzambe lokola oyo te bien-aimé, toko comprendre yango poko na lelo. Asa bien. Motikanga ina yembela Yesu. Oye alamwisa motema nangai. Oyo komisanga biyemba yemba. Merci Jésus. Bon tikanga ina yembela Yesu. Oye alamwisa motema nangai. Oyo akomisa nga biyemba yemba. Yende Yesu Mesia napona. Oyo akomisa nga bibi na bina. Yewane mobali ya libala. Maloba na ye kitisaka motema Yangona kangami na boi basusu Soki Ezekia su bien aimé. Alléluia. Bayela ki Elisa kolikolo bayete tikali moke ozo kufa. Abalola ki visage na ye contre mur. Agangi kobela oya kela ye. Na instant même Mosali na nzamba zonga ki pona koyebisa ye. Encore 15 ans.
Azana makoki ya ko loba. Liloba ya sika la bomo ina yo. Azana makoki ya ko pesa yo nzela ya sika bien-aimé. Esaïe lobi. Nazali ko frayer un chemin dans le désert. Sur le point d'arriver à Tuniabi, osako reconnaître Yangote. Yavi San Zambe. Salana bomo inanga. Pona zwa kombo ya kobenga yo. Abraham abenga ki yosho fajire. Pamba telikona ngomba yo pourvoya yaki. Amona ki nyama sakrifia ki mwana yete. Osana makoki ya kopesa ngai. Ya oye ya sika ya bomo inangai. Na benga yo na kombo yo motema nangai. Eko bimisa pona yo nzambe. Lolenge mose atombo laki. Nyoka motako kuna nesobe. Mwana na mpate atombwa milelo. Pwete ngai na yo tobiki sama. Soki yo talie yo kobiki sama. Soki yo talie yo kokangolama. Soki yo talie pomo ye koshanje. Ye wane na la kisibi. Nani aswami so swa na nyoka ya motako. Alléluia. Mais peut-être swami na nyoka ya stérilité ce soir. Kolela na yo bien aimé. O swami na nyoka ya sorcellerie na libota. Le serpent de rein est élevé ce soir. Jésus de Nazareth, Yehoshua HaMashiach, le narcisse de Sharon, la rose de Sharon, la rose de l'Hermon, celui qui dit mot et la chose s'accomplit, celui qui essuie les larmes de tristesse et qui donne les larmes de joie. Il enlève le poids de ses serviteurs bien-aimés. Yewana, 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 zambe na pomoye, ana koyemba, ana kopina, sepona mopali hoyo, halangwe sanga Yesu masiye. Nalingi etika na salela ye. Nalingi etika na yembela ye. Oh Jesus. Oh Zanzambe. Parabaska fana mashi. Iskandoria baba. Soki ba kobeta ntembenga na kotelema na kolobeto zanzambe. Ozanzambe na solo sembo na maloba na yo. Ozankosi oyo balonga kate. Ozonga kasima te liboso ya kumba nyonso. Ya butu pe ya moyi yo nde molongi na yango. Po ete ozanzambe na solo. Haleluya. Yewana. Yewana. Yewana zambe na pomoye ana koyemba ana kopina sepona mopali hoyo alamwisanga Yesu masiye nalingi etika na salela.